Donc tozokunda mama Shako esika moko tokunda papa Wemba na mama Iwaso, parce que c'est même organisation nde toorganisaki mama Iwaso, tosali mpe yango awa na mama Shako. C'est comme ça omoni biso na papa Masumu toza kitoko, problème ya te, parce que nous sommes les artistes. Comme teni l'État alobaki na te, c'est comme ça tobandaki kotia provisoire. Imprévu ekozwala soki ministre alobi boye. C'est comme ça omoni lelo touti na ministère, ministre a confirmé na mito nde toloba boye, protocole d'État ezosala mosala nango, touti na morgue, makambo to esi esili. Ok, donc samedi le 17, le 17 juillet tozokende kotika mama esika na ye ya suka. Merci, président. Toyebi ke artiste akufaka te, parce que lutte ezocontinue mpona kodefendre badroit d'auteur na ye. Merci, président. Po asalinga boye. Nyonso ngai, baartiste misusu baoreseli mama te, baya nde kosepela. Baartiste misusu baoreseli mama te, bazoya nde kosepela. Merci. Ngai nde mwana mama oyo asungi ngai ya kifazer, nde na na pasi ya mama, malgré tout na mobali, malgré tout mwa miso etanga te, mais naza nde na pasi ya mama. L'heure est grave. Bokoto, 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 bokoto na jardin toi. Projet de société na kati Union africaine eza kokomisa culture malamu. Donc tozokunda mama Shako esika moko tokunda papa Wemba na mama Iwaso, parce que c'est même organisation nde toorganisaki mama Iwaso, tosali mpe yango awa na mama Shako. C'est comme ça omoni biso na papa Masumu toza kitoko, problème ya te, parce que nous sommes les artistes. Respect ezali toujours na cadre ya droit de net, torespecte papa na biso, parce que tokotika ofingaka ata mokolo moko te. Yango monaki même mokolo anniversaire ne nazwaki occasion ya souhaiter bon anniversaire. Bino nyonso Chaka Congo, papa Masumu, ITPC, boza uni. Maintenant bofixe programme ya samedi oyo bato bazoza. Est ce que ekozala surtout samedi susu bareporte boye boye boye? On peut pas jouer avec l'État. Biso tutu wana sa mibeko. Donc wana programme l'État nde moto apesi, moto apesi, parce que lobi ezalaki le 14, c'était programme ya famille, parce que nous sommes derrière de la famille. Comme teni l'État alobaki na te, c'est comme ça tobandaki kotia provisoire. Imprévu ekozwala soki ministre alobi boye. C'est comme ça omoni lelo touti na ministère, ministre a confirmé na mito nde toloba boye, protocole d'État ezosala mosala nango, touti na morgue, makambo to esi esili. Ok, donc samedi le 17, le 17 juillet tozokende kotika mama esika na ye ya suka. Merci, président. Toyebi ke artiste akufaka te, parce que lutte ezocontinue mpona kodefendre badroit d'auteur na ye, président. Mpo atiki baorpheline na baorphelin. Merci. Donc, merci, merci président. Donc, Monsieur Peter, monsieur Peter, bakisata membre moke de Paco. Moke na part na yo. Non. Programme à samedi le 17. Programme samedi, je crois bien que non, bon, lundi, coordonnateur général à Parosiko, Marius Bayembe, qui à Los Angeles, donc c'est confirmé, puisque le mardi, quand nous étions ici, pour Korebima, mercredi, je crois bien que non, tant toujours qui nouvelle que non, le ministère non, basali le Komokoti. Alors, tu sais que bandeko na bino ba chroniqueur, bandeko na musu basali non, ils ont reporté pour une date ultérieure. Alors maintenant que nous ba calé date il y a samedi, donc tout le monde, bato nyonso ba wana na internet, ba na émission, ba non samedi corps ya mama Chako ezobima po tokende ko rendre ye donner hommage. Hommage na ye, voilà. Donc, c'est Merci ça. Beaucoup papa Peter, papa Samba, bakisa moke. Oui, eloko nyonso ezala na ebandeli mpe suka nango. Donc tosepeli quand même mpo tozwi précision ya bien. Donc baacteur na baactrice nyonso bayebake déjà c'est samedi 17, tozwa mama na biso, totika ye na dernier demeure na ye. Donc attitude ya matanga eza kaka tozala bomoko, mpo à part jour ya samedi eza juste tomona ye te, à moins que na dernière résurrection. Donc c'est une occasion pour nous ya korendre bahommage oyo ezali vraiment ya rang na ye. Donc topesi mpe gouvernement et puis ministère ya culture merci na maboko batie mpo nyonso eleka vraiment bien. Donc je peux dire que ça, donc Merci beaucoup. Ok, merci. L'heure est grave. Bokoto, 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 bokoto na jardin toi. Ndenge bomonde ezali awa, toza na devant mémorial ya mama Shako. Tozelaki mingi bakokunda mokolo nini, mais lelo baza annonce bino date officielle oyo bima. Toremercie ministre ya culture des arts mpe misi asungi biso. Toremercie ata budget, ata finance. En tout cas toremercie mingi na ba tous les comédiens awa. Nazoba nini, fallait papa Masumu azala, mais bango baza mpe na réunion même heure, baza na Papa Elombe. Papa Elombe. Baba. Papa Simba ezalaka ba invité euh, leki ya mama Shako, comme ebe Shako ayawa annoncer biso les obsèques date ya Pesa micro. C'est bon. Bima, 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 Voilà, c'est bon. Bon, merci beaucoup. Euh, namoni bien boaccompagnaki biso mpe bozocontinue koaccompagne biso durant periode oyo nyonso mpo tobandaki kobongisa inhumation ya ndeko na biso mama jacki shako lelo natelemi liboso na bino mpo na koannonce bino date officielle ya inhumation ya mama shako e décision wana tozwi yango biso moko te en collaboration avec euh, madame la ministre de culture art et patrimoine yango nayebisi bino boye inhumation ya la comédienne Shako Diala Anaendo Jackie oyo boyebi na nkombo ya Mama Shako ezali mokolo ya samedi le 17 juillet. Euh, cérémonie ya bafunérailles wana nyonso ezali samedi wana na enceinte ya hôpital euh, na enceinte ya clinique kinoise na répété bien clinique kinoise à partir ya 8 heures merci na bino nyonso nde boaccompagnaki biso na moment oyo nyonso euh, particulièrement na gouvernement sous euh, le patronage ya ministère ya culture et art merci na bino nyonso boyei koassiste famille pendant période oyo ya mpasi tokocontinue na yango ti mokolo ya inhumation oyo ezali samedi merci beaucoup une question voilà, une question question vraiment eza par rapport tomonaki toyokaki mercredi ekobima nini boye bato mosusu bakobanga mpe bakoya mpe le samedi yango mpe so bamoni ke eh, ebimi soki te bapusi yango lisusu bon problème eza wana date oyo tofixaki le 14 le mercredi 14 juillet ezalaki proposition ya famille Proposition wana ekongaki ezwa accord ya ministère ya culture, art et patrimoine. Comme ezalaki proposition, communiqué officiel nango ezalaki te. Yango rejetaki date wana ya le 14 juillet. Mais sikoyo boye date oyo eza maintenue. Communiqué officiel ezali le samedi 17 juillet 2021. À partir ya 8 heures tokutana biso nyonso na clinique kinoise na morgue ya clinique kinoise mais selon programme ya église catholique toyebi ke corps ya cardinal akala euh, tata mosengo ekoya samedi wana na ngonga ya 12 heures bokosala ndeni mpo itinéraire eza kaka moko wana oui otuni motuna très bien papa mosengo azo koya ebaki kokunda ye te eza euh, ndenge moko te antuka biso oza biso na clinique euh, kinoise je crois ntango kore ekoya biso eza biso pas des artistes mais vraiment eza na coïncidence moko te biso programme eza déjà arrêté mise akiti déjà azosala programme officiel en tout cas ça ne pose pas problème. Ouais, bah, SM officiel TV par rapport à samedi kaka ndenge mpe na ngai natuna question papa char alobi ke corps ya monseigneur ekoya samedi mais corps ekoya toyebi ndenge embouteillage ezalaka na ville ya kinshasa kote nini bosali par rapport ya ville ya kinshasa est ce que sécurité ekozala ya kolongola embouteillage mpo baoyo akufi aza papa ya katholike tala kaka na bamanifestation nde batondaka na nzela bokosala nini mpona kodégage embouteillage bakende kotika mama na kimia voilà euh, en tout cas ya question bien olobi biso tokosala makasi 8 heures 9 heures 10 heures je crois tolongo déjà mort je crois des artistes en tout cas eh, nandimi te biso okoma 12 heures na programme na biso en tout cas tokoevite eloko wana mais en tout cas tosepela nanu ndenge mama mpe awumeli un mois eza mingi totika mama mpe na boboto délégation na Merci na baye surtout bozolanda biso partout dans le monde euh, cette fois-ci en tout cas bolimbisa biso mpona programme Programme ezalaki bongo lobi vendredi le 16. Le 16 ezalaki pour le 16, mais bonisa biso moke, tozwi mwa empêchement moke, toyokani vraiment te mpona programme ya lobi, mais eza confirmé, confirmé. Eza confirmé samedi. Non, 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 eyaki bazangi proposition ndenge ndeko alobi, azangi proposition, mais bapesi selon famille, mais gouvernement nde décidé bakunda ye samedi, c'est normal. La famille a proposé, gouvernement imposé, batie date na ye fixe, c'est normal. So gouvernement déjà na alembi biso, bobino bakolemba bonkondo Tshisekedi esalaka déjà, boyebaka te bongo nzaya nzaya dio abetaka combien kana seki babimi ebele ekumela nango, eza organisation toa mpe na pili akufi, faut organiser, donc c'est normal. Lokola gouverneur, plutôt ministère ya culture eza etike samedi, tosakile na samedi, eza ba jour moko. Samedi yango, lelo samedi bazwa na matanga ya monene oyo ya biso akufi cardinal. Ndoko na ngai. Kopartage yango ndenge? Non, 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 Laurent Passini akokoma na 12 heures si je me trompe pas. Avion koatterri na 12 heures, mais ya ma 12 heures te, ntango ye baosala eza bacérémonie oyo esalamaka na aéroport déjà. Biso tokoleka nzela, tozala na nécropole, bafongola yango 14 h 20, tobana kosala elima si tokosilisa ba 15 h 16 h déjà. Pasini ya koleka autant toya na cortège, toleki ye, donc c'est pas un problème. Erapete biso te, et puis toza na motard na bambila vite vite. Nakolinga opesa message bafali susu na biso mpona programme ya lobi, bosexcuse te. Bon, tosexcuse neti ndeni? Kasi bato ebele, neti ebele, tout le monde eyebi kena lobi. Bato baotala biso banga baya. Oui. Ah bon, bato poto nyonso banga baya bolobi. Oui, mosusu bazali na manzela. Ah ok, bato banga ba bafuta babila bango baya. Na Brazzaville. Olimbisa biso, mama Molina na Brazzaville, todekale kaka un jour, esanga mpe loko tezaka un jour, yaki vendredi komi samedi, eza une semaine, eza un jour. Tosupporte, tovandaki déjà un mois, tokosupporte mpona un jour. Esali eloko moko, mame wasa beta un mois na mort, tobimisaki le 26, tokunda le 27, esalaka un mois du. Tosupporte, veillée mortuaire ezali vendredi, toya tolala lobi awa, esa nango lelo teka mokolo moko tolala, et puis samedi te bakokunda bango kua, tokunda ya na biso. Nayoki osoulever le mois ya veillée mortuaire. Tout à fait, mais veillée mortuaire eyali, veillée mortuaire faut ezala. Confiné ou comment? Non, veillée mortuaire basololaka, tosolola na police, bakonza mboka, ekosalama mpona chaque esalama. Yo elingi osalama te? Oza contre? Non, nga natuni ngai vraiment ba question eza ya ngai, bato eza nini. Merci président na mwa éclaircissement opesi pour des personnes, mbote mpona. Napesi mbote Therese Ana, eza na Glover, nzambe wana pambola yo na bato nyonso baotala ngai na télévision, je vous love. Confirmé veillée mortuelle mpona deuil, corps sorti ya corps ya Mama Chako ebima lobi vendredi, malheureusement, malheureusement. Bonsoir président Makala. Ouais, bonsoir, boni? Wana mawa na Nzambe, ça va. Siko au juste eza nini? Tokoka kosorganize te mosaka toni? Omoni, soki okufi mokolo moko na Lumumba, ta mosusu babanda kotangaka ata Lumumba akufi, bakotanga nkombono te mpo okufi mokolo moko na ye. Eza na bamatango ezalaka na maboko ya famille. Famille basala organisation na bango, bazwi programme na bango. Eza na bamatango babengaka matanga officiel. Ntango babi matanga officiel, esengeli respecte banorme, neti matanga ya notre sœur regretté Mama Chako ezali matanga moko officiel oyo gouvernement azwi yango en charge, c'est-à-dire que la famille ekokunda te, c'est le gouvernement, c'est le gouvernement qui le fait. La raison pour laquelle on devait kozela kaka programme ya gouvernement, il n'y a rien. Bato nyonso omoni, bato nyonso toza ndenge omoni wana, ezalaki koreprésente bastructure. Moi, je représente Union sacrée des artistes comédiens du Congo et à ce titre là nde toye na matanga. Lokola tozwi programme officiel, biso mpe à notre tour toke koyebisa bastructure na biso ndenge tobongamaki mpo na lobi. Eza lisusu lobi te, moi quelques minutes, ça ne va pas poser problème. Mais c'est confirmé, bokoki te pour changer ekoma lobi vendredi? Oh non, totiango lundi. Programme oyo euti epai ya motu te, euti epai ministre. Vous croyez que ministre akochange? Soki bandi akochange liboso échange kute, c'était des propositions. Maintenant le programme est sorti, lokola ministre apesi programme, ekozala respecté epai ya bato nyonso. Donc eloko nde elingi ko eloko ngai na kosenga bacomédien, je vais profiter à travers micro na yo kosenga ke Bacomédien tozala exemplaire. Biso tozali baéducateur ya masse, esengeli tozala ndakisa. Tokoki kozala na bainjure te, tokoki kozala na babiloko moko ya pampamba te, fale bavaleur oyo ezala. C'est ainsi que nous demandons à tous les comédiens, moto akufi azalaki lokola biso, biso mpe tokokóma lokola ye. Bible olobi na sika ya matanga to réfléchir. Maintenant c'est à nous ya koréfléchir. Soki oyeli biso, tokoloba nini liboso na Nzambe? Tozala na kimia, totika mama na biso na kimia. Biso moko mpe to réfléchir nsima nango kozala ndeni. Mais leta makasi ezali, ça ne peut pas continuer ke moto akufi, leta ye kokunda. Problème, moto abeli, leta ye kosalisa. Non, nous luttons pour ke ntango moto aza na bomoi, alia mbongo na ye. Mama Shako bandeki kobelela: nalia mbongo na ngai ntango naa na bomoi. Baartiste nyonso mpe tolobi toliaka mbongo na biso ntango toza na bomoi. Alors leta na biso atia politique culturelle oyo kopermettre ke artiste ozosala mosala na ye abénéficie na badroit na ye. Soki meme akufi, mbongo na ye oyo asalaki mosala etikala na génération na ye, olieki ezala moto akufi, mbongo ye na nsima la. Vraiment, c'est bien, nous disons merci na gouvernement, mais nous voulons que ça change, que politique culturelle ekota pour que motu avivre na moto kende ntango aza na bongo. Merci président. Opesi deux personnes mbote na numéro na yo, ekosukela biso wana. Napesi bato nyonso bazanga nkombo mbote, napesi bato nyonso baza na mbeto hôpital mbote, napesi bato nyonso bayebana te mbote. Numéro na yo? 0 243 243 81 81 165, voilà, 30 39. To napesi kaka WhatsApp 0243 89 540 14 50, 89 540 14 50. Merci président. Merci. Merci beaucoup. Merci. Voilà, et ça n'est fini pour aujourd'hui. Boyebi bino nyonso ndenge bobande kozela programme oyo ya Bobsek, ya l'artiste et comédienne Anaïndo Diala, alias Mama Chako. Donc c'est ça. Merci encore une fois parce que vous avez belé. Et date oyo eza confirmé le 17 juillet, samedi le 17 juillet, nde sortie ya corps ya Mama Chako, nde tokoki kotika ye esika na dernière demeure na ye. Merci, bozalaki ebele de partout bolandaki biso. Mama Jodette Waikwa, la patronne de cette chaîne, et papa Bobo Waikwa, le boss, Viviane Diasunama, papa Serge Diasunama, et puis papa Anja Waikwa, maman Mado Waikwa, la marraine Ochichi, Isaac Mbongo le conseiller. Merci vraiment. Bo s'abonner, bo s'abonner massivement, bo partager, bo liker, et na Jodette Waikwa télévision, na émission na bino temps réel, bozala jamais déçu. Vraiment merci encore une fois parce que bozo kuma, bozo benga, bozo lakisa vraiment bozo ensemble na biso elongo. Voilà, restez branchés, suite nyonso ya Bobsek ya l'artiste et comédienne Mama Chako en exclusivité, bokozwa yango awa na chaîne na bino Jodette Waikwa télévision. À la prochaine, bye. L'heure est grave. Bokoto, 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 bokoto na Jodette.